kopesa ni mbote ti papa kokamata maloba o programme na ye ezali charge totelema biso ba kasila muki mwana kyame lea mese salukya mbuza zambi silwa zambi ukasila muki mwana kyame lea mese salukya mbuza zambi tusalile salukya zambi mukeleka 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 tusalile salukya zambi mukeleka ezambi bamba kitwa kukuluka Vian longo tulombe lenteten lemvo yendolo ke dua masumu meto vantadi sangita te mwane mwanda veleda tu vutu kapuma kata boka kondolo nguyu yovombi yovondo na yezai idia tulombe wangete mwane mwanda veleda satone evito vanga unsongi nzanga nkenda lukuvamulo tukondolo munza iko tuvanga lukuvamulo muna betu kipeni pese malobana papa santo programme oyo tovandeli awa ngai nde nabengisi bino lokola tovandi awa ezali lingomba namoni ete makambo mingi tokomi kosala na lingomba esengeli te tosalela yango pamba te soki tokontinue boye oyo nzambe abongisili biso sino tokolandela yango na mosika ekozwa susu ntango molai ezomona lokola tobosani mibeko oyo batata batikelaki biso naza koyoka makambo ebele oyo ezali ke tokoki komonela yango mpasi pre komonana ete milimo ya bato mpe ekobunga na yango tomoni malamu totala makambo wana ngai na néglige mutu moko te ezala lokola ezomona na ngai nasimbi makambo nyonso te nakanisa soki bapesi mosala bato bazali kosala me ezala te ke tozosala na makambo na motema bie makanisi mingi wana te tala ntango papa atikaki biso ezalaki ntango moko ya brusquement na ndenge nini le même jour alobi ke kutu na minute kaka nga nzoto na ngai echange me lokola nzoto na ngai echange lingomba yango oyo bovanda bien na bambuta bovanda bien bino bana na bambuta tokwesa lingomba te liloba wana eza makasi ya kokwesa lingomba esika awa ekomi ke bagroupe ekokoma lokola bangomba mosusu neti bakatholike baprotestant ekoma na bagroupe ebele me nkombo bazobenga katholike nkombo bazobenga baprotestant me mangomba mingi na kati bakoki kozwa basekte mosusu bati babengi yango lingomba mpo bango basiporte yango likambo nde eza kolinga komona na lingomba na biso ya tata molimo santo yango wana sikawa to malamu tokombola ava tokota na le 8 juillet
le 8 juillet tosengaki ete tokosenga makambo epai ya batata na biso 10 ans ya pasi nani aza na esengo mutu te biso nyonso toza na pasi 10 ans wana ezala leta ezala lingomba ebe ekomili biso pasi me balobi ete biso nde tokotia kimia na mokili mobimba leta na biso ati miso na eglise kimbangiste mpona nini biso tokotaka na politike te me soki tokomi kofundana c'est comme tozokota na politike place nga na telemeli nde yango wana nakoloba ete biso tofundaka te banda kala bapapa bazalaki fundaka na leta te mpo bayebaka ntina likambo bango balobaki boye malamu bato ya leta baya mpa na biso me biso tokoki kokende kuna te toyebi mobeko wana bie toyebi yango te alors tomoni ke makambo toza kopekisa eza kocontinue kokende epai ya leta kofunda bato bakanga bamona mpasi sikawa tokotia nga na kosalisa mokanda natinda epai ya président mokolo tokutana na président nayebisaka likambo wana ke sikawa okomona changement moto akoya susu pamba epai na yo président te mais tomoni ke makambo eza kocontinue lokola nani nasali mokanda officiel te wana sikawa tolingi tosala yango na nsima soki tobandi masolo esili nde nakozala susu liloba ya suka oyo nakopesa programme nini nga na kotrace mpona makambo nyonso eza koleka alors esengeli sikawa ndenge bapapa baza koloba ete juge ayokaka litoi moko te sikawa biso nyonso tosangani toyeba makambo wana ezowuta wapi mpona nini ekomeli biso mpona nini bato bamoni pasi lokola biso moko toye toza ya kokoka spc bozali pied gauche bambuta mpe bazali nkombo ya tata mwana mpe molimo santu kayombo kimbangu simon ezalaki mokolo ya vendredi na ntango ngai nayoki message na Lubumbashi ete leki na yo aza kouta na Lubumbashi azali koya awa esengeli oluka moyen ya okende kozwa ye na aéroport nameki kolukisa moyen de transport po ete tokende na aéroport ezwami te ti tokomi na ngonga ya 20h bainforme ngai ye leki atelefone ngai na aéroport ya Njilike ye asi akomi tokosala ndenge nini alors nalukisi kabinyo eza te na telefone beau-frère oyo azalaka na Kanseta nayebisi ye ke zwa nzela okoma na Njili po ete ozwa leki wana oyo na ye kotoi akei kuna atalie amoni ye te sikoyo batelefone ngai ke bamoni ye te nazongi nakei epai ya papa Albert nasengi na papa Albert ke papa Albert soki okoki kosalisa ngai chauffeur na yo atika ngai na se soki se ya société oyo ya aviation tofandi alobi no naza na gasoil te ebe en tout cas alukela ngai aluki 850 francs apesi ngai apesi na chauffeur tokei kokoma kuna na ntango na kozonga esika namonaki likambo kokamu nakoma na porte balobi okokota te mpona nini okota te oyo balobi mitindo ewuti kuna ke yo okokota te ngalobi basurveya avant ngai nabima awa nayebisaki bino ke nazokende kotala leki d'ailleurs soki bomoni ye akomi awa
botuna n'importe quel taxi ko koma wa soki bomoni moto mopaya botuna yeke est-ce que leki ya Kayombo azali awa soki bomoni kaza kona a telefone ngai po ete ngai na yeba ndenge nini tokoki kozonga tofandi tete discussion eleki papier oyo mwana ya koreki alobi oh est-ce que bino boyebi papa Simon Kayombo teke mitindo nde tozali kolanda mitindo euti kuna ve bazali kwa ngai pe na siliki oh ngai nakota te après chauffeur asiliki pe mais bango na bango ba se concerter oh ndenge nini biso to moni sa papa Simon Kayombo pasi malamu voiture wana ekota to bakoti voiture ngai na ye makolo na komi natala na studio natali na studio leki azatenga lokola référence ya batu nyonso akatanga soki mopaya nyonso auti katanga soki aye il faut comme le papa zako tikana koma nano kuna nake nakotali na papa alobi namoni ete à un temps donné papa alobi effectivement baye koyebisa ngai awa ke yo ozali kotambola na Mercedes rouge na kati ya Mercedes rouge wana bozali préparer coup d'état contre ngai na yaya na ngai papa na bandi koseka ngana moni ndenge kaka to solaka na papa na seki penza ya makasi titi après na bandi komona papa ngai naboma yo naboma papa Simon pona koma chef spirituel na mutema na ngai allez mawe sali ngai na bandi kolela so ntango na bandi kolela ya bino batu ya SPC na bino chef ya nani abenge ba papa Kalonji banani wana ke boya bino boye ko yebisa ngai ke Simon Kayombo yeyo mutu alingi kwa assassiner ngai na papa siko bo poser ngomba bayibi ke ngai nazo kubongisa pete na boma papa Simon na papa Zako na bandi kolela papa Zako aye kusimba ngai abeti ngai yalobi kolela te soki oleli ekozala na yo okupesa mungunya makasi mingi alors malamu yo ozala na makasi ngabe papa ngai na boma bino lelo na komi ennemi na yo esenga na bosani ke yo mutu omemaki ngai yawa yo oza munoko mutu ata butu ezali ndenge nini akoko bosana munoko na ye te ke oyo munoko nde esika balelaka yo mutu omemaki ngai siko ale na bandi kolela makasi ale amaîtriser ngai yesi ko atuni ngai makambo ngai na sali na yebisi yo boyeza mabenga papa yango nde na lingelaka yo parce que soki bakangeli mutu likambo de tiko tako yebisi mutu oyebisi ke tala makambo balobi pona yo pour confondre oyeba mutu ya solo nani mutu ya lokota nani eh bien papa yebisi ngai makambo zali ndenge nini n'expliquer papa aya na ye na koti papa le no batu moko bayawa baye ko lukayo pete bakende ko yoka yokuna wana tozaki deja na kati ya bureau na papa pona likamoni ya lebi bruit oyo ezalaki lobi ke bolingi ko assassiner ngai na papa Simon likambo wana batu ya lingomba basi bakomisi yango deja kuna alobi siko bolobi no papa lobi no soki biso tolobi ke kokende te ekozala mabe bakomona ke biso pe toyebi likambo yo kende papa mokonzi ya bole pe alobi na bango ke non ngai balingi koloba koswana te ndenge aza koloba aza kosenga c'est-à-dire moi toloba ezali te parce que makambo manso boyebi na molimo ngai nasengaki ye pardon kimbangi so ye nasengaki ye pardon avant-hier po epesaki ngai kanda
Kimbangi Soye, Bambuta Oye, c'est-à-dire avant-hier. Nenge papa yombo akioloba to sengla kyango pardon. Azali na mukumba mingi papa Simon. Nazalaka na bitidi ya koloba mingi te parce que nde boye babokola biso bayebisi biso boye na bapapa soki okei na ndako na Nzambe. Ce n'est pas parce que ozali mwana na biso soki bapesi yo kiti vanda, soki basengi yo maloba po ete oloba loba malomba ya malamu po epesa bandimi makasi, soki basengi yo te kozwa maloba te, soki tangu na nsinsani balobi vanda osalisa nsinsani koboya te salisa nsinsani, soki osilisi kosalisa nsinsani kende kozwa te mbongo ya yo te, soki bango bapesi yo kamata moke o balakisi biso nde oyo tokolakisaka. C'est-à-dire tozalaka na bitidi ya koloba te a papa zako ndenge nini soki aye uswata kei, c'est parce que c'est ça basengaka te nasengi yango wana na lobi. Pourquoi na lobi? C'est parce que nalingi na nuancer loko moko. C'est-à-dire papa Simon azali na souci depuis une semaine parce que mbala mususu makamu mususu ezosala epasi, motema ne ezali munene, c'est différent lokola biso. Avant-hier nasengaki ye bolembisi na makambo oyo tovandeli awa na baoyo bazalaki wana nyonso kobanda famille ya papa Kayombo, ba groupe nyonso ezalaki wana pamba te asilikaki na bangaki parce que namona nanu te asilika, mais ndenge asilikaki namonaki te c'est dangereux. Nde nasengaki ye nasengi na batu nyonso nalobi maloba oyo namekaki kozwa. C'est-à-dire batu mingi bazali kodouter et que papa Simon Kimbangu Kiangani ezali ye te, ezali ye Kimbangi Soye, ezali ye. Ce n'est pas parce que azali ndeko na biso po naza kolobango po ete nakumbisa ye te. Na Lubumbashi, na tangu nazalaki na Lubumbashi, papa leki na tangu yake na yebisi bana katanga boye boza na punition oya vandi awo Kayombo azali bato katanga na banza bazali awo baza kooka ngabe oya vandi awa ali tata na ngai te, azali moto akubongwa maka ayebisaka ngai ezali secret ya kolimbisa ngai, ayebisaki ngai ete bozana etumbu na katanga pamba te na tangu tatane yazalaki awa boyebaki ye te, atiki nzoto azongi botikali maboko pamba sika ale bosenga bolimbisi. Tangu papa zwi maloba ale andimi alobi ya solo tata na nga azalaki awa, mais likambo oyo tata atiki mwana koki kolongola yango kobanda lelo etumbu na bino esili. À partir d'aujourd'hui centenaire nalingi natia pa mususu mais natia yango awa tina bokoka kete centenaire ekoma na katanga, c'est-à-dire lera limbisi ala tie centenaire. Kimbangi Soye makambo ya molimo bachela kango tembete toyebisaka ye tangu nyonso ki ozali différent, soki bato bazokondima te azali différent na biso.
ezali kamwa pasi po tososola likambo wana me azali différent tanga kaka mokanda na nzambe. Bato mingi baza koloba de gauche à droite aboye tozoseka ezopesa biso pasi parce que tokose compliqué encore. Bondukaki mbangu mosusu ezali ye makambo na ye biso toyebi yango, biso bayebisaki biso yango na ntango toza kokola histoire na ye mingi bambuta nalakisi bango misapi te bayebi yango ndenge abotamaki ndenge aza kokola azali wana akoki kobebisa mokili mpe abebisi lingomba soki asiliki. Donc tozwa ye lokola ndenge tozali kobenga ye papa Sirosi te, azali lisusu Sirosi te, kibangiso ye azali chef spirituel et représentant légal de l'église Kimbangiste. Azawana soki alobi kan ezwi batata na baza kotala balati ye bosakana te moto eza wana batata wa nzunga so bavanda batata samba tous papa lisi bayebi papa lisi ayebi histoire papa Simo ndenge abotamaki ayebi ndenge maladi zwaki na nzela nkamba gomatari ayebi kitu walutera makale asi ayebi sabiro ayebi bomba boluka kimbangi mususu te ye wana. Ce n'est pas parce que azali ya nangana vantete naza ko bango parce que toli ko zonga lususu ndenge papa mfuma mbanza zalaki. C'est dangereux, c'est très dangereux, c'est très dangereux. Yiswa kufaki na hôpital te na Golgotha na balabala boyete et papa mfuma mbanza kufila kwa na hôpital. Mais alors mais c'est dangereux. Oh, il y a personne qui est musala nani. Pardon, question m'a bien posée. Oh, il y a personne qui Simon qui mbang musala nani. Oh, il y a boti nani. Oh, il y a boti nani. Bomba. Amen, schéma spirituel. Et ça, un schéma spirituel. En 1921, basali remise reprise na ye. Sikaya kobenga ye koko. Un exercice spirituel. Papa ki soloka lale kuna masa na boma. Batu mingi balobaki tolobaki biso nyos tomoni aja papa mfuma mbanze pusani na bonzoto to banga ki papa kuruto kufi pa tolobi c'est dangereux. Nini? Biso memi bana tolobi yaja makamoni lususu. Toyoki li papa mbanza mawa parce que âge na malade na poids to sutuki biso nyusu na pongi babuta ben na consort na Suisse sangoye papa leki akufi nani mtatrambula kiti biso to banga kiti to lengi parce que c'est quoi ça? Meler to zongi si makanisi kaka na ndaku wawa mi papa lobaki yango na tongo tokomi na nkamba nde papa mbenza za koyebisa biso ete ezalaki bendenge wana baokanaki kimbangiso ye oyo aboti ye na 2000 na tango tokomi na le 25 mai 2000 na moto alobaki Noël yemeye ena ungutiri yani ikana dakaruta sus abotami na 1950 mingi baza ko bude c'est regrettable les aliments wa mi abotami na 1951 na ba identité nyonso belge biso monaki 1951 ba papa baza ko yebisa biso ndenge abotami papa lisi ba yebi histoire ba nyonso bazali awo soki ba yebisa birango ba yebi yango membara mususu zo pesa biso pasi ba mususu doute est-ce que date wana ya solo est-ce que ye tout console totika ko c'est compliqué oyo nyonso tovandeli awa tongo kukutana butu eye consort yango te topesa ye lokumu kimbangiso ye topesa ye tango tobundisa ye te toelela kiti na ye te
tosalela ngo ba commission te bomba même ngai zako nakoki uvanda jamais na kiti na ye c'est dangereux bongidi mokolo mosusu nayebisika yo moye wana ngabika yo ne m'appelle pas chef spirituel moi je lui ai dit abenga chef spirituel jwenga bika yo yo lingina kufa bino bosakana ke chef spirituel yo kanisi olamuki tongo zana mbeto olamuki militi ale chef spirituel ya bala te nayebisinga je serai encore beaucoup à l'aise ceux qui va benga conseiller et ceux qui vont donner respect pour le conseil spirituel. Donc là, tu vas te libota wana, tu vas peut-être conseil spirituel, wana pongi koya parce que na ibete oui. Kaya bila mieta ta kwa kantela ndo zako chef spirituel. Kantela mi uza kya kungana vongidi. Fula mafwa mati fudi. Yame sura nsega. Bomba. Makambo mazalia wa makambo ngana lobaka mingi te ezali maloba me bapesi ngai tangu te nakoloba te po sino nakoloba ngo na sens ya nzoto na beti mabolongo parce que na sengi ye nzela apesi nga bikro c'est-à-dire soki biso moko to respecte yango te to batili yango te eloko ya molimo ekokima biso kimbangiso ye bibembe kolamuka te maladi ekosila te makambo mpe kobonga te ozoka exemple ya papa mfuma mbanda papa mbanda mokolo mosusu na tuni mbe papa mbi makambo alobi na ngai bazondima te pamba te nga na kota klasi te ntango nyonso papa likambo boye abia soki nakotaka klasi soki nalobi mbele bandimi me lokola na kota klasi te mwa bandima ngai ye eza te tosala attention na maye manso tozali nango awa pardon bandeko na ngai papa balakisaki biso bayebisaki bino boza bandeko na biso totia ye maboko po ete amema biso akomisa biso esika bango misato bazale to compliqué ye te depuis quelques jours azolala malamu te mokolo mosusu avant-hier ayebisi papa kayo molobi na miso na nga kayo omoni nga nayebisaki yo tokende na biso yo olingi omoni bakangi yo alors nayebisaki tokende na biso abi papa tala abi kasi nayebisaki yo kanisi lere nga naza kolanda yo kanisi lere nayebisaki yo kasi molimo mpe etindaki ngati alobaki ndenge wana te alobaki abi molimo etindaki ngai ayebisi ngai tokende sikoyo olobi papa tovanda moke tobongisa tuka tosala omoni sikoyo aza koseka ngai nalandi nga bien donc mbuta ye mavwanga kena bantela vokene kimbangiso ye mbala mosusu ayebisi ngai boye bomba eti ambo buyisile buyani ntadi yanjo ngadi yaka ntsakisi nge general vwanda gawo metata mambo kasa kunthela vuki mwina bisina kukileni maga ngako kode zina yani mambu mena yani tungane topesa yetangu azana makambo soki tozolo beti azana pouvoir te yina yani azana pouvoir yangwe mona nakana misu te peba pesa kangona batwa mayele te ce n'est pas que papa Zako azali universitaire a le pouvoir yangoy. Est-ce que batikila kinga yango? Beto zai pele batikili nani? Batikili nani? Yano. Ye meyi ye wana. Ye pika kamuta yebi mukolonini ya kolongolango mukolonini ya kosala boye. Ye kaka tozaro na papa posu wona taune. Nsamba sa kututela betwe. Kabate tutela ya mukoli fonsi okene. Lufons ngatu pouvoir basidi kuwana. Batikila ki ye mvoila ya lizeya yena. Ye fungula za kilongo kwani yani kwani kakazeya zikala ke mono za kujabi fungula za kilongo. Parfois je pardon papa. Voilà. Nankamba na parfois tozo déjeuner
okoyoka papa Alphonse telema même so déjà papa Alphonse telema la nanga na kinlongo ndito yebete tour ya papa Alphonse age general ingepeda ka leko ni kataleka mesika met nkumbu zikara to kara sakana nanga bulek yani nkumbu ni kiula Jacob mono nkumbu mi nkobola alors ngen nkumbu la sigama ngenkia ngutanjo tweni kuzinlongo donc wale na yebete toko keri na kinlongo c'est-à-dire makambo mazali awa biso nyonso misu makufa kimbangiso ye kaka nde batikilaki ye likambo wana nde papa alobi ete yo zala liboso bandeko na yo balanda nsima boye ete papa Alphonse alors c'est-à-dire leto zuta c'est dangereux totiana misapite biso nyonso tozali bana biso nyonso tozali awa aza na pusa na biso ye ayebi jour nini awa boye jour nini nani wana jour nini namutakulia makayabu namutakulia nyama namutakulia pondu ye mutu ayebi makambo nyonso wana toyokani bokolembisa ngai parce que mai na miso mabimi mpo nazongisaki makanisi ya papa pasi ayokaki papa leki pasi papa kurutu pasi dalinga koloba te makambo ezali me parce que apesi ntango te naloba nakuluba te meme na ndako nzambe nabangaka mpo soki nayi ndako nzambe bokoloba papa za kovwanda opake ntsinsani engatu nsilibonge kima kieli yami silotando agenereraka silibonga tinanga me nakuya mukolo mosusu mukolo akopesa nzela kende ngizidi loba nakuluba kimbangiso ye donc bamama na batata tusepela azali wana abotamaki na 1951 makambo nyonso ezali awa ayebi yango eloko moko te ebungi ye ayebi awa boye eloko aza koboya sika alingi lisusu te makambo ya ndako na ye pamba te nde mokonzi elongwa lisusu awa ekende epai ya leta c'est-à-dire alingi lisusu likambo wana te mpo epesi ye soni mpo kala mingi te bakutanaki na mbuta muntu basolole sika ayoka lisusu makambo ekomi boye ezali soni soki likambo ezali na kati ya ndako ale topendana na kati ya ndako tosololi ye ayoki yango abo nde eloko aza kusenga asengi pardon makambo na biso ya ndako tomema lisusu epai ya bapaya te po ekopesa soni na ye mutu akoyoka soni ezali ye po ye nde mokonzi na lingomba nde eloko aza kosenga yango wana depuis avant-hier makambo nyonso na oyo ya kala tosengelaki yango bolimbisi ye mpe alimbisaki nde nakozongisa mikro epa na ye po ete aloba liloba mais vraiment totia ye tofacilite ye tâche biso nyonso totia ye maboko biso nyonso tozala nsima na ye tosimba ye po ete aloba maye oyo batata na ye bakuyebisaka ye ntango nyonso po ete mokili na biso bitumba bisila namuta kusilisa bitumba ebe yani kona manisaki kayombo aza wana nayebisaki ye lobi sambuka samba zuzi muna nani alobi mwena loba mingi eza te parce que bao bayaki interprétation ezalaki mingi bamisusu tangi na lobumbashi tere baye mikambo eza boye alikambo eza boye ambute tala makambo ezali awo ye ayebisi bango sika azali mwana na ngai azalaka na ngai soki bokei na ye masolo ekozala combien de minutes ayi kowumela te bon ça va naza na conscience na bino bokende bozongela azonga alala kuna te akolala te lere bake alo makambo ekomi ndenge mosusu esali ye pasi alors na famille na biso nyonso topotani moke abondeli na maloba na ye alobi boye tata ozali na manso ozali koyoka ozali awa posa na ngai ete lobi ayebisi famille na ye ke lobi akobima ete papa posa na ngai te bana wana babima lembisa biso na maimanso masalami
na silisi na komo na bino bisatu amen lera lobinde ngwana ngana kanisa ke kubenga mutabena si donc mutabunke basalin kana benda kuna pour intervention ati na kini mukanda te na be exercice na yeka mutayebisa kingai oyebie kayo mbabengai babima kimbangiso ye donc makamu mazaliawa Medina tamatel yangwana ba mama na batata pardon oyo bomoni nzoto ya masumu oyo makambo malali wana mazali kuna na yebisa ki batu wana nga batu mususu nga bitala soki bomoni apa pasa kwa salibo apa parfosa salibo kadi ya moni munu dia kasingna lomben lembe kuno lomba kiti kwa kune kwenda munu lembu la kunule lolo kesumu katula do sumu nzenu eno bobeta mabolongo fukameno esumu katuka ye katuka kondi katuka uisa kina yana na tena muna katatela man emvula ko bakongo atele basi mbula te anokisa kite eboto zina susunini toteka ye totika ye eloko tokosenga liboso na ngai papa Alphonse liboso na ngai papa Alphonse azali leki na ngai eloko tokosenga na bino tosalisa ye na mukumba azali na yango po ete mokili mobimba akimia eya parce que kimia ezali te ezala na Angola ezala na Brazzaville awa ezala wapi bakutanaki na mokonzi wa mokili basololaki nguye eyali na ye aza kutalaka sika ezopesa epasi mpo na ndako tozoninga na moke tozoswana nde epesi ye malili esengo azalaki nango epesi ye pio nde yango wana lobi alobi eti na kosololana na bato oyo bakozala wana bambuta na likambo oyo po ekopesa francino donc tosala manso tosalisa ye mai ya kozala nango pusa po ete nzambe asepela kati na biso na silisi bona komo na bino misato tata mwana mpe na Mungu santo amen ngande nafungolaki nzela mpona koloba toyoki manso maleki awa mpe nazali kosilisa na koloba ete oyo nyonso tosalelaki ya mabe tobwaka yango sikawa tokobanda makambo ya sika oyo kozala malamu boye te pamba te sino mokili koloba ete batata na biso bateyaki biso malamu te bango na bango esika bango batikali tala makambo baza kosalela eza boye te et surtout ngai balobi naleka liboso ekozala nanga pasi mpe soni bamosusu baza koloba ete ndenge papa Jacob alobi bazowelela kiti tobosana te makambo papa Mfuma Mbanza alobaki na ndako ya Nzambe kuna na nkamba ntango atindaki nga makambo nalobi nasuka ye koloba eske bolingi nga bie bolingi ngai te alobaka bongo bie alobaka te bo nasuka alobi soki bolingi ngai te bopona moto mosusu atambulisa bino alors wana ezalaki lokola etumbu pamba te Nzambe nde moto apesaka pouvoir bato mokili sikoyo bakotombola likambo wana mais sikawa ekomi kosama neti le contraire kuna makambo ebimi ezala malamu ya mabe eske eza lokumu ya mokonzi eza lokumu te et surtout botiki ngai boke na bino na leta kofunda bato alors na mobeko balobi ete biso tofundaka te soki moto wana akufi bakotangela epai ya nani na famille
na leta na lingomba bakoya mbangu epa na ngai eloko nga na bangaka nde yango wana na présence ya bapapa etikalaki kosalama te e bakangi mutu bake koboma ye si toyokaka yo nde wana nde na sikanga na telemeli ete ezala ya liboso ezala pe ya suka kaka awa na RDC na mboka na biso ba place mingi oyo batata batikaki na mbeba oyo batikalaki kosala basengaki bolimbisi te benga nalobaki boye koko azali mwana mibale soki likambo ezali boya tosengela ngo bolimbisi nalobaki be nalobaki te papa alobaki nanga papa Mfuma Longo nazala na motema munene ya koyoka Mfuma Mbanza alobi soki mutu alobi na yo ozongisa mbangu te lala tongo nde opesi réponse mingi bazoloba ete neti nazosala na nko nalongola bien na nommé je crois papa Mfuma Longo dango abandi musala na ye est-ce que anomaki noki ezalaki na 63 soki na bosani te na papa Mfuma Mbanza na 95 soki na bosani te o ngai pe namoni ke no nakoki kokende mbangu te po bamingi baza nano badossier oyo ya kitoko ebandele ba papa Kuluto, papa Mfuma Mbanza, papa Mfuma Longo ba dossier boza nango lelo yo soki balongoli mutu na lingomba ou bien mukonzi soki aza livre azo sala lisusu te akoluka nini malamu nake nanga mfusika nake ndovandela kuna benda sala mbongo na ngai boye te dossier ite kamani dossier wana ebongi ekei mayele wana pe ekei yango wana biso nyonso tozala esika moko ebatata andre wete oka tukuna talani yao kalima mingi mina yao mutako ana mwelo alors si tolobi mingi pe conseil ya papa Zako tolandi yango na tina ete ba place mingi o ba papa batikaki to bato wana toza na bango posa bato akisangani bazali awa te papa ye wana wala vana na tina nini papa Mfuma Longo avandelaka na mabele na Kisangani boyebi likambo wana boyebi yango ezalaki nani mondimi kaka no surveillant na kanisa soki oke na Nazareth elingaki ezika ezalaki na 63 soki na bosani te mutakamu 63 mbe soki oke na Kimbata Kulusu papa alobi ete ntango na koya mbala mibale sete ekoti na kanoa na fondamo nango bamisie bokendaka na Kimbata Kulusu no papa asengaka sete na ekoti ya nzube na kano biloko misatu ngai nazelaka bato wana bayo kotikelanga yango bayaki kopesa ngai nalobi oyo yango te eza fonde makambo ekwei na Israel biloko ekomonana na Kimbata Kulusu yango nalobi ete ba place mingi ezali nano to récupérer milimu wana mabeto malamu c'est que makambo mazali kasi ngai nalobi boye ba conflit pe eza kozala mingi peut-être 2 jours 3 jours na kosenga
natelemisa chargé de conflit. Reto kendaka na leta botala bato wana mabeto malamu yango nga nalobaki ete na suka nde nakozala likambo po soki tokozwa susu réseau wapi parce que na Lingomba chargé de conflit azali te yango tokendaka libanda boye te nga sikoyo na kobimisa moto bopesanga ntango mpe akozala ye moko te po Lingomba si ekoli bato baliki mingi nga tulele kunguna lere alors yango tosengi na oyo bakomaka mikanda ya sese kombo ezali te abo tobanda makambo ya sika ya bolingo mibeko mpe misala lelo bakonzi mingi basengi bakende nkamba mboka tokende kokutana kuna ebongo biso na biso toke kobimisa trouble kuna eske ekozala malamu bamonaka ete tozoswana toza kobunda mpe balobi awa mboka ya Nzambe bokonzi na biso nde ekokende mokili mobimba bongo ndenge bato wana mosala na bango koswana na kobunda wana ekozala malamu te yango wana tolobi bien makambo mazali mingi eya kitoko ezala koya na nzela nga nayebi na nga ke na ndako tozokufa nzala salaire ezali te biso kutu salaire tobengango salaire te tobengango nini savon savon me tata alobaki na ngai yebisa bango Yerusalemi batonga Yerusalemi yango toza kosere ceinture ya kotonga nini Yerusalemi lakisa bato Yerusalemi yango toza kolakisa Yerusalemi e bato pe bamoni nzela ya Yerusalemi bamoni yango bie bamoni te butumo iklero yango Yerusalemi ya kosilisa makambo ni alors ntango bapesi biso yango se corrige ntango so bebisaki mbalo tosala nini tobongisa oyo ezali ekeke ya mine ya suka bapesi biso ntango biso bakimbangisi te totambulisa mokili kolinga te nzoto na yo ntango nyonso ezala makambo parce que awa azosala bongo bapoint eza kodimine tosala makambo ya malamu oyo Nzambe akosepela nango mbala oyo critique eleki mingi lokuta mpe eleki mingi koloba ngai nazokanga kaka matoi nayoki mono mundu mpe fo wankufi na losia doka kwa waye ale pasukidi wala batata na ngai na bamama na ngai ka mosusu ezali te parce que ngai nakoki kosilika te kosoki nasiliki nakoka kosala te o mosusu nakendanga kotambola na bandundu bapapa bayoki ke bakangi ngai esalaka pasi papa mfuma longo abengi papa mfuma mbanza pute oyoki makambo ekoyiko passe na baradio partout ke ngai nakufi bakangi ngai alors papa mfuma longo azaki prêt ya kopini mais kolo babongisi po ete bakata likambo ya suka nga na bimba nazalaki na ntango na BCRS nazalaki na maboko ba BCRS me ndenge nalongwaki na maboko na bango mpe bayebaki te ndenge mpe baza kofile ngai nakomi na kini bayebi te sécurité ezalaki kolandanga kuna na ndako na mbiza ntango nazwa kombini kocontrôle likambo yango soki eza ya solo donc nayebi makambo wana soki okangisi motu bie olobi liputa ezalaka mpasi
nga moko azalaki na maboko ya leta na longwe nakomi na Kinshasa bapapa sikoyo balobi bon carte yango oyo kende pa ya président okende koloba nake pa ya président nalobi président sikoyo apesi ordre botika bakimbangiste oyo kuna na Idjof parce que à partir ya Idjof nde makambo ebimaki ay bato wana makambo esili papa azwi hélicoptère président apesi ake kuna ake kusisa makambo nyonso me bapaster wana deja si bakufi mboka moko babengaki mbongo babomi bango nyonso yango eza kolinga koya epa na biso po moko soki akufi centre nani akozala lisusu awa estce mutu akozala lisusu awa ntinu zampila ye na mundu yenzo ati parce que soda alinga koyoka te kende na centre makambo ekweyi oyo bakotuna te bala moko kako bamoni mwa mbali to mwana mwasi basali oyo balingi babomi bakei c'est ça voilà mutu aliboma abomaki soda na nkamba banzangungu ebouge me tosali nyonso bayoki keno ezalaki boye na boye tokamati ebembe na mutu wana banzangungu bainfirmier na hôpital na docteur mutu lisusu te mbe vozisili zazi kaka bamaladi oyo bazalaki ke kotelema ezali te kaka bango nde batikalaki na mbeto bato nyonso baki mpo na nini munduki ya soda aponaka na ye te elelo oyo soki makambo ntango nyonso na centre bakoya koramase bino awa papa mamu nakosi sika makambo ekweyaka sika mpe bakweyaka ale baye kokanga bato nyonso oke kuna intervention ntango ekoya deja bamosusi balalaki eza pasi soki esali te ezali awa tolongola yango bafundaka pamba te bapesi mibeko yango tolobi ke tokozwa moko to mibale totia na conflit batalaka makambo wana toyokani bon nakanisa nga na telemi nano wana tosilisi boye na kombo misa tata mwana mpe tata molimo sana amen ya mwanda velela kese ye mwana mwanda velela tata nzambi mfumu yisu tata mwanda masemetu mama matatu papa nkuruntu papa mfumu mbanza papa mfumu nlongo kiesi kya kinki na yeto unatugeni lumu kya unu mana matutamona mana matutawa